Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, vous allez ebele, vous allez ebele partout dans le monde. Je suis là, Falani Umba. Balobi moi, na bino leki, na bino yaya, na bino linga, bino mingi. Balobi restez toujours branché, hein? Babi toujours branché, babi na chaîne ke eza kaka moko. Babi kokende musika musika te. Balobi Pedro Production Grâce TV. Babi Falani Umba na kati ya Pedro Production Grâce TV ya ye. Eh, babi masolo na bino ye. Bato balingaka koyoka masolo Falani Umba kaba lisolo. Mwana bino yo aye. Babi bolanda landa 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 landa. Bolanda landa landa kaka émission nde bomesana kolanda. Bozala jamais déçu. Naza esika mosusu te kaka awa. Balobi avec mon boss papa Pedro, on est toujours ensemble. Nazali. Eh, bolanda landa landa na posa na bino. Bolandaka biso ba commentaire na bino, eh, ba message na bino esalaka biso bien. Toujours na kati ya Pedro Production Grâce TV. On est là, on est là. Falani Umba, kaba lisolo aye. Falani Umba, kaba lisolo aye. Masolo ya bien. Hein, babi boza jamais déçu, naza toujours awa. Musika te naza kaka, naza nakozalaka toujours Falani Umba kaba lisolo. Bonjour très cher internaute, merci beaucoup na confiance oyo bomesana kopesa na chaîne na bino, hein. Balobi Pedro Production Grâce TV. Babi chaîne oyo ememelaka bino makambo moko ya bien, hein, ba masolo ya bien, hein, bozala jamais déçu. Lelo avant na banda nanu kokota na lisolo na nga, babi Falani Umba kaba lisolo. Lisolo na nga avant na banda kopeta na lisolo na ngai, apasa na ningi na bosana, hein, j'ai dit encore merci à mon boss papa Pedro, hein, papa Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolo, hein, na moni derrière la caméra toza na papa Tita mobali moko bien. Lisolo na ngai eza boye, Falani Umba kaba lisolo. Lisolo na memeli bino nakabola ngai na bino bandeko na ngai ya Pedro Production Grâce TV. Ezali na fille moko kombo na ye mama. Abanda kotanga ba classe na ye, ye mo yebi kaka la vie ya lelo ndenge connaissait la vie na biso ndenge ekoma. Fille wana aza na mama ya bango, babota bango 3. Aza na mama ya bango, mama wango atekaka ne batombolani na zandu, mama wango adeboya mpo na bana ye. Na mosala mama wango atekaka koteka bilamba na zandu, ndenge adeboya mpo na bana ye. Mama natangisaka ma bana na yabi te, ayisa ma fille wana mama, bi mama ngai fo nabunda mpo na bino, ngai fo nasala mpo na bino, bozala lobi lobi bato na avenir na bino, mpo classe eza nde avenir ya lobi. Mama pa yebisi mama nabi mama, en tout cas esalaka nga vraiment mpasi, nga grande fille na âge nakomi nango déjà naza na université, ozobokola ngai, esalaka vraiment mpasi. Mama bango abi, oh, mais mito oza na mosala te, ozotanga baklase na yo, ngai nde moto nazotangisa yo, ngai nde moto nazobokola yo, yo osala nini mpo na ngai? Mpo nayebi classe ozotanga nde lobi okokoma important mpo na ngai, okozwa mo mosala quelque part, yango nde okobokola ngai, il faut na supporter yo. Enfin, nabi ok d'accord mama, mazomona promettre vraiment soki nazwi mosala na kosala surtout mpona oza mama na ngai, ozomona mpasi mpo na ngai, yo moyebi ka biso bafindi tozalaka te, toprometa bamama babota biso. Bandeko na ngai, mama wana soki akei na classe nde ezalaka na université, bacamarade oyebi ka bacamarade déjà babonga, bafille batambolaka na ba RAV4, bafille déjà bavoyageaka, bakenda nango bachine, badubai, bino oyebi ka ndenge ezalaka kaka. Bafille wana chaque fois soki bamoni mwa classe na bango, mama akomi na université, eh, yango mama yango oyaka classe boye ndenge nini? Yo oza mwana mwasi ya ndenge nini? Oyaka kabelo te, ata make-up moko te, elamba malonga te boye po ani? Mama nayesaka mabi yaya, ngai na famille na biso toza na bozwi te. Mama na ngai ndenge aza boye anyokamaka mpo na ngai, aondima koteka tombola mpo na ngai natanga na université. Nayaki mpo natanga classe, soki nasilisi après classe na ngai nakozwa mosala. Bakamai baseka, eh, bino bato boye bolinga bino baconseil te, okotikala kaka bongo. Fela soki azongi na ndako, ah mama, ta makambo nakuta yango na université, soki nakeba classe so basekaka ngai, oyo mama ndenge oza wana oyaka na plainte ya malonga te, elamba malonga te, telefone malonga te, na age na ngai naosalela nini double c? Mama ngai si non, baseka baseka na bango lelo, mais lobi ezala ya Nzambe. Yo sipa yo sipo te na mayele oza nango, nazalaka na confiance na yo na mayele oza nango. Baya classe na bino mpe moko takokani na mayele, mais nayebi ke un jour okozwa mosala, mwana na nga otisa classe na yo. Abi ok mama, merci ndenge opesa nga baconseil, tokanga mana olanda nga bango te. Ngai nakenda na université mpona kotanga baklasse na bino, moyebi ka ndenge ezalaka kaka, ah ndenge ezalaka kaka. Chaque fois mama akendaka baklasse na ye, université na ye. Mokolo mosusu mama akomi na université, nayebisa yo mbongo ya ya nini ya kobranche ezalaki ye te. Ateli miso, ah abi na nga, abi na nga Falani Umba abetaka ba lisolo, miso eteli ngai na université. Ake kota camarade oyo bazalaka na ye, basara basentia bakomi wana. Abi ah Sara, moni camarade Sara ye, abi Sara, en tout cas lelo mama biso vraiment apesi nga kaka 3000 francs ya pamba na yango na ye nango na classe. Est ce que okopesa ngai 10 $ te mpo na branche na makambo ya classe? Abi ngai, ngai napesa yo. Fille kamba na yoyesa mama bi: "Mama, ngai napesa oki mbongo na nga obranche na makambo ya classe, nakopesa te mpo bazotala biso banzela oningi na yo te." Babi: "Ya kolanda biso, ya kokota na ekili na biso, oyebanga biso tosalaka mpo lobi lobi otambola na barafu 4, okenda mpe bavoyage biso tokendaka, yo olingi no tabi." Ayaya, mosala yango bino koyebisaka ngai nasala mosala nini yango? Ngai nakoya kokota, nalanda bino mpo nakoma ndenge moko na bino. Yabi: "Ah, soki olingi oyeba, yo faut olanda biso." Fe na bisenga: "Pardon, pardon, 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 sunga biso s'il te plaît, sunga nga vraiment." Fe na boye na bino osunga o te. Abinga mbona namonela mpasi oyo nakenda kobeta makolo na ngai na ville, oyo nakenda kosala makambo na ngai. Ah yaya, sunga nga pardon. Kamani maboye fia na mama tela miso, abandi koyela bi: "Ah Nzambe na ngai, oyo classe ngai naotanga ya mpasi boye, ndenge nini Nzambe? Mais nayebi ke lobi esimba." Moko yango mpe fi mama fi wana mama, en tout cas bandeko na ngai, atikaki kosala branchement te mpona makambo ya classe ne, mpo mbongo ezalaki ete. Azongi na ndako, abi: "Ah mama, makambo lelo nakutano na université, en tout cas nazalaki tala mbongo ya kobranche te mpona apesa professeur na biso vraiment mpona makambo ya te na ngai, tala makambo nakutana." Mama abi: "Ah mama, lobi natekaki malonga te, mwana ngai. Soki natekaka malonga, soki natekaka malonga, ndongo kopesa moyo, napesa koka 3000 francs naka ya pamba. Osala nini? Ofuta transport, omela ata nefiske ata mai." Abi: "Ah mama, problème eza te, nayebi ke lobi eza ya Nzambe." Mama abi: "Kolembaka te, kolandaka bacamarade te, kolandaka bakoenvie te, mwana nga. Sepe na oyo ozali. Biso bamama na kala tokolaka to bakoenvie te, nakosepela oyo naza nango, eza ya ngai." Abi: "Ah ok mama, problème eza te, lobi na omata ifo naza na mbongo kosala te mpe te." Mama ngai si non, nakotikelo mwa 5000 francs esunga. Abi: "Ah mama, ba 5000 francs na te mpe nakosala ndenge nini? Ah mama, mama, kolemba te, lobi nakopesa 5000 francs. Mais 5000 francs na ti ba 12 13 nakolanda na université na bino, na basola ata 10 000 fois obakisa." Bi: "Ok, d'accord mama, problème eza te." Fi wana mama lobi mpe abongami ndenge ezalaka. Bandeko na ngai, bina mama bi: "Ah nga mpe bafia mibali na Kongo mpe naninga na ngai te. Yo moko oyebi ka, bandeko na ngai, bino moko oyebi ka bamibali na biso ya Kongo ekoma. Soki alingi yo, okomona mpe ntango mosusu ya malonga te, lobi nango koluka bobola yo mwana mwasi. Ndenge ezalaka kaka, bayebi valeur bana basi te a na Kongo awa." Mama bino: "Nga mpe na kolinga te, na kosisa ti na kosisa classe na ngai, nsima na yango nde nakomi kosala wana, nakomi kolinga. Mais boye vraiment na kolinga te." Mama alobi nango akomi so na université ndenge ezalaka. Bandeko na ngai, ake kotaka camarade na ye: "O mama, lelo nde eza boye, faut tokende boîte." "Boîte? Ngai nakotaka boîte te." Moko abenge mopala bisi: "Camarade na ngai, totanga na université moko. Nzambe alingaka moto akufa pauvre te." Atuni: "Ah, Nzambe alingaka moto akufa pauvre te na likambo nini?" Abi: "Ndeko na ngai, yaka." Mopanzi abengi mama ya mopanzi, abivanda, asombeli mama vitalo, apesi 5 $. "Mo 5 $ napesi yo, ofuta transport, esunga yo. Mais eza na cope mwa boye na olinga nayebisa yo, est ce que ondima moko kosala yango?" Abi: "Yaya, cope nini yango opesa nga? Bino boza na bino na baniveau na bino mosusu. Nga nayebi na nga ta ndenge bakotaka boîte te, ndenge bakotaka ta, bakendaka Dubai te, nde bakendaka Chine te. Sikoyo ndeni na kozala na range na bino?" Abi: "Non, oza na passeport." Abi: "Ah ndeko na nga, passeport nga na kozwa yango wapi? Ata passeport apambo nga naza nango te. Nga mama naza ta na passeport te. Ambassade na biso kutu nayebi kutu ya liboso na ndenge ezalaka te." Abi: "Ok ma chérie, nga na kosunga yo, mais à condition oyo ndimaka mango nga na oyebisa bi nanga. Ah, yebisanga so eza kopa mosala ezala nango mpe moto aotanga na université, bazweli mpe kope na mosala mpe azosala, azotanga na ye ya nango problème tabi. Non, mosala nga na ozwela yo mama, est ce que ozala d'accord kosala yango?" Abi: "Nayoka na lisolo yango eza nini?" Falani Umba kaba lisolo mama na biso. Mama alobi: "Falani Umba, mokili oyo eza na makambo, mboka na biso Kongo eza na makambo ebele ya mabe ebatama." Fia na bi: "Mama, moni eza boye, biso ndenge omona ndenge totambolaka na bituka na biso, tokendaka baDubai, tokendaka baChine, tokendaka baTurquie, ndela boye tozalaka na mosala moko eza nango simple oyo tosalaka." Ya tuni: "Mosala nini simple oyo bino bosalaka?" Bino kindumba, mpo na yebi na ville na biso na eloko erenyaka eza kindumba. Bino abi: "Mama, biso na age tosala kindumba? Non, non, tosala kindumba te, biso tosala kindumba te, biso tosala kindumba, tosala mosala moko eza simple. Mais lobi yo aserenga ke lobi aka totangaka te, yo aserenga ke lobi okoya na ndako, oya koluka nga, tosola. Nayebi epa na bino te." Abi: "Na opesa adresse." Fi wana mpe camarade ya mama azwa, apesi mama numéro ya telefone, apesi abaso su 5 $. Abi: "Lobi lala na ntongo, benganga, tokutana." Mama na mpe azongi mpe na ndako na esengo ndenge ezalaka kaka. Kama bafi oya babonga, asolisi ye, ye kuta kongo elekela ye. Ake na ndako, amoni mama na: "Ah mama, oyebi kolekeli nga lelo." Mama tuni: "Mama, problème nini oyo na esengo?" Abi: "Mama, ah bo bato oyo babonga na université, bayaka deja na bosi na université, bana bonne vie. Ah lelo kama nanga moko abengi ngai, ayebisi ngai aza na mosala moko boye, faut abranche ngai." Mama abi: "Mosala?" Mosala nini yango? Mais abeteli ngai nanu te, apesi ngai 10 $, ayebisi ngai nazwa nimero wana, elobi nabenga ye, nakende na ndako na bango, tosolola, bongo akoexpliquer ngai mosala. Mongo abi: "Ah mama, mwana ngai, ngai nalemba kobokola bino te. Ngai nasalaka nyonso tu mpo na yo. Lobilobi oza deja na GD, kala mi topasser 3G, osilisa classe na yo. Ngai nakobunda nyonso tu, mais mwana na ngai, kisi te, kindumba te, koenvier mpe eloko moko te. Ah, ye abengi yo, ah, yo abengi yo, tala nsima, azonga motu. Nalingi nayoka likambo moko mabe tabi. Ah mama, jamais mama, nayoka baconseil opesaka ngai, naza mwana yo, nalobaka jamais nakodécevoir mama na nga, mpo oyo osalaka nyonso, ondima kobetela moi, mbula, ozaka même si la gomme ya kolata, mais mpo ngai nasisa université. Mama, pesanga confiance, ngai mwana no mama, jamais nakodécevoir yo." Ayi mama, ok, problème eza te. Lobi bongama, osima ezokende komona kamano yaya. Bandeko na ngai, mama mpe na ntongo asokoli mai ni ndenge ezalaka kaka, sokoli, aluki mwa mwa la robe ne mwa ya bien. Ah, nalata ata oyo na mwa ata na miso ya bato, biso bato ozanga ya biso. Alati mwa robe ne, mwa crêpe na ye wana, inde inde, akomaka te. Soki ota camarade ne akomi ti kota camarade na ye wana Senja, abi: "Ah Senja, yo moto opesaki nga rendez-vous na ye." Abi: "Ah oye, problème eza te. Ah, nauti kutu kosala makambo ya badémarches na ngai ya voyage ne." "Ah yaya, ozo voyage lisusu?" Abi: "Oh, biso voyage ekoma nsima ndako na biso. Nga mama voyage, otangi nga mama voyage, nga motu dernièrement bomona su na cour te, nauta kokende nini, Chypre." Abi: "Oh, c'est vrai, eh. Kaka mosala na nga kaka wana. Ah, kasi oyebisaki nga na ya ye moko, emoni nga ndenge na vivaka mosala yango, obengelaki nga mpona epai na yo, eza mosala nini?" Abi: "Te, ezela nano, yo omeli te, oli eloko moko te, mako bana tuna maka mosala pema pema boye ndenge nini? Mwana mama, vanda calme. E yo mpe fo batanga yo na université na biso yaya, mino mo oyebi kaka yaya." Bandeko na nga, boyebi na université ebele lelo, bana ebele bawuta na bandako na bango, bavie na bango ebeba na bauniversité, parce que ake kokutaka ke na université, ake kokuta na bafille mosusu ya babonga na bango. Bana oyo mpe bazalaka mpe bayoka na baconseil ya baparent na bango na ndako te, oyo bazalaka bafille moko baenvie. Ntango okóma kuna, bake basangani, mwana lobilobi abebi, lobilobi bafille lelo tokóma omona bafille, bajeune fille lokola biso bakóma obela maboma. Bafille lokola biso lelo bakómi kosala n'importe quoi mpo na makambo ya nini, ya kovoyage, ya batelefone oyo ezobomisa mboka lelo. Kilelo elukili biso baproblème. Abi: "Za calme, obanga." Abi: "Naza kuna comprendre moko na nsame wana, nayelaki wana, eza wana na kokabelo yango." Abi: "Ok, d'accord, problème eza te, mais betelanga lisolo yango eza nini?" Falani umba kaba lisolo fia na yebisi: "Ah mama, moni eza wana, nga mpe babranche nga kaka ndenge nazobetolo lisolo ya nga mpe motu amema nga liboso. Namona moko ezalaka nango, ezalaka nango nini, lokola eloko moko ezalaka ya grave, mais ntango namonaka mosala yango, namonaka ezalaka nango danger te. Ti mpe tokoma kosala, tokoma kosala lelo, tokomi mpe bato." Mama ayebisi, mama ayebisi ye: "Loba, eza lisolo nini?" Abi: "Moni afille na biso wana, eza tala misala ebele bafille basalaka. Omona fille mosusu akende kaka bana ntongo ti mpo kabimi na 2000 $." Abi: "E ma, makambo ya solo wana kaka na vie na biso, seke mosala yango eza ya nini? Kasi mpo nayebi bato ebele bakendaka, mwa mosusu abine kaka ntongo wana." Sikoyo mama azotoloba na camarade, abi: "Mwa mosusu abine ntongo kaka boye, mwa ta mosusu aza na compagnie moko ya malonga te, me akeka kokombola, ta mosusu babiro kopangusa, ta mosusu abini mwana 50 $. Siko mosala oke kaka bana ntongo, obima na 2000 $. E sente eza ebele, pardon, nandimi nanga te." Abi: "Ça va, aza na ye so lisolo yango." Abi: "Mosala na ozwela yo eza ndenge nini? Tokokenga, tokenga na yo, oke kaka bamindele moko bawutaka Poto, bayaka na baéquipement na bango nyonso tu. Oki kaka, babendi yo makila ya nzoto na yo. So babendi yo kaka makila ya nzoto na yo, oza na 5000 $." Ah, makila ya nzoto wana! Siko mama azotuna camarade na: "Ah, bamindele bawutaka Poto bayaka?" Abi: "Toza tala ebele." Abi: "Toza kaka biso moko te, bafille nyonso ya bacomprendre na bango deja nini kope yango yango. Bafille bakoma kotambola na bango na bajeep na bango, bafille bakoma kosamba na bango nyonso te, ndenge ezalaka kaka. Bino moyebi ndenge ezalaka kaka. So tokie kaka, yo opesi kaka makila no, maobendi kaka makila." Oh mama abi: "Makila nazwi kaka, nake kaka simple, nazwi kaka, natie liboko na nga, napesi makila bien, obendi kaka makila. Après kobendi makila na mama, c'est tout, bapesi 5000 $ na yo." Mama abi: "Ah, tika na mama, ozosekisanga, pardon." Sadi abi: "Te, koseka te." Abi: "Mama, mo ndenge oza na mwana mwasi, oza mwasi kitoko, namona kuna, ntango namona kuna, nayokela ko mawa. Omona mosu oya université, otoki, otoki elamba malonga te, ni chaussure kabelo te, eloko moko te, telefone malonga te, na age notana na loboko na osimba double sim. Na université nini omona mwana mwasi lokola mama mobimba boye atambola na double sim? Na namona na nga te, namonaka epai na yo. Eza nango simple, osigné kaka contrat na yo, après 2 semaines baoke bino makila. So babino makila neti parfois mpe lundi, après lundi mosusu oke babendo makila." Mama abi: "C'est pas possible." Ah, abi: "Kaka makila, babendi nga makila." Abi: "Ebongo mobanga nini?" Abi: "Na vi nyonso okufi pauvre mama kaka yo e Oyebi soki okufi pauvre, Nzambe na lola akotuna yo: napesaka yo nyonso te, napesaka yo makasi, napesaka yo beauté, osala nango nini? Tala lelo na mokili na ngai, ozongi maboko pamba. Nzambe okota nini na lifelo? Eh, fia na makila kaka, babi makila kaka, babendi kaka makila no ya nzoto. Surtout baluki osigner contrat, bapesa 5000 dollars. Abi oh, yo mona kuna ya Victoire te, bato bayaka wana mpona kosunga bato makila, babenda bato makila, bapesa mwa kutu sardi mwana nini boye, osimisa kokende, bapesa eloko te. Mais kuna ya biso bapesa 5000 dollars, ongo budango. Fie na Nzambe nanga, bandeko nanga, bisenja nanga comprendre te makambo ozobetela lisolo, likambo ya solo. 5000 makila babendi ngai après kosigner contrat te. Soki osigner contrat na yo, ekomi après une semaine okoki babendi yo makila, après une semaine babendi yo makila, après une semaine babendi yo makila. Abi ok, problème eza te, nayoki, nayoki oyo oyebisi nga, mais ngai ifo nakóma nanu esika ngo, namona nga moko na vivre mpo ya kobetela eya ndenge mosusu. Mais nga moko mpe fo namona. Bien, so oza d'accord, problème eza te, bongama ata samedi tokende, kasi même si ata dimanche, bango basalaka 24 sur 24, mpo parce que kuna na kopana na nini na biso, kuna na kopana na biso wana eza nango na repos te. Mama bi ok, problème eza te. Mama mpasi nzela baluki, azongi na ye mpe. Ntango azongi na mama mpe mama, mama azalaki ta kuti baleki na tuni mama nana ye tabi non, mama nano aye te, mama nano aye te. Bana ntongo mpe tolela biso eloko moko te. Abi mama va bima, yebisangaki aza nini na eloko moko te, bosupporte kaka, mais bozota mbongo yango, bosoma loso koto. Nakendaki kabe kama na mutu apesi nga. Abi ok, d'accord. Bandeko na nga, mama journée wana nayebisa koya to koleta vandi. Abi eh, akomi ocalculer sikoyo 5000 dollars kaka na kobenda makila simple. 5000 dollars, est ce que esalama wapi? Na nayoka te banda mokili ebanda, 5000 dollars babendoka makila. Abi ah, mama mama aya na mekano kobeta lisolo kota mama. Soki mama olinga ngai apermettre nga ke nakende esika camarade na ngai ayebisi nga. Bi non, so mpe na bino ayebisa mama ya biso, mama so ndenge apesa nga baconseil bana nga non, mama akokende te, mama akokende te, parce que makila no bakokende kosala. Non, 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 nga moko na ifo nakende kodécouvrir, nakoma esika yango ndenge ezalaka. Bandeko na nga, fala bakaba lisolo, mama mpe alali ndenge baka butu mobima. Mwana mwasi araisonne, araisonne bi ah, kama na mpasi na raison. Mama monaka mpasi mpo na nga, baleki na nga kutu naza na bango batanga te, bakata bango baclasse mpo na nga natanga université. Nga moko lisusu eloko elamba malonga te, eloko moko te. Ah, Nzambe na nga, lobi na okende rendez-vous wana, mafo nakende nga moko na vivre yango. Ntongo mpe etanaka te ndenge ezalaka kaka. Fie na mama abengi camarade, abi allo, camarade na nga, posi eza ndenge nini? Abi kaka yo te. Abi ça va, nandimi, je suis d'accord, nandimi, tokende kotango na olobaki. Mama abi ah ok, ça va, yaka na ndako tokende. Mama mpe asokoli mai na ye papa ndenge ezalaka kaka, asokoli mai na ye, asisi papapapapa, ati akomi kota camarade na ye. Oh, ntango akomi kota camarade, amoni so bacamarade ebele. Bon, eh mama, yo po oh, oh, osololaki na mama, andimaki. Eh yaya, courage yaya, courage, vie eza nango kaka bongo kaka. Eh yaya, mutu toya kotika bato na mokili oyo te, biso mpe futa bongo. Oyebi kaka bana basi nde bazalaka pipi na bamunga bayaya. Eh, toya kotika bato na mokili te, biso mpe ifo topela, biso mpe ifo toseparaître na mokili. Eh, bato babonga basala nini? Mama bakomi kotiaka mwa bapipi na munga. Bino moyebi kaka esika bana basi bazalaka, bapipi na munga ezangaka te, bakotia bapipi. Mama mpe avandi kanya bia yaya, problème eza te, tokende kaka, nakende komona kaka, nakende kosala option eza te. Bakomi bazwi mpe bamati na mituka, basimisa, bakei. Bandeko na nga, falani umbaka balisolo, mama mpe bakomi ntina esika yango, azomona kaka bato bazokota bazobima, bato bazokota bazobima, bato bazokota bazobima. Abi ah, bakambi befanda kaka kimia. Ah, talaka na miso, ata omoni moto oyebani, kolobela eloko moko te, yo kanga kaka monoko no kaka, yo fanda kaka kimia kaka. Abi ah, problème eza te, naozela kaka tour na ngai ekoma. Moko baye wana, moto aye wana, fi moko aye kobima na abi mama jeton yango, soki owini tour ya numéro no ekoki okosi fe. Abi ok, problème eza te. Mama vandi, bakamali bazolengise kaka mama ndenge oza na, soki okoti ndima kaka mbala moko babenda yo makila, kodute kuta eloko moko te. Yaya, ifo obonga te e na age notala bakoto bakomini bovandaka bamilio bovandaka e ata kutu so obengisinga mwana ye nanga kuna eza te. Ndenge bana kuluna bakóma na bango, baya kokata nga, bazwanga bachaînette na nga, batelefone na nga cher. En tout cas na kolinga na nga te. Mama bia yaya, booloba mpe mingi, nayoki, mais nakota tour ya mama ekokaka te. Ekoki, mama akoti, akoti, bamindele bavandi-vandi, bato bavandi-vandi, batie mpe mbeto wana ndenge ezalaka kaka, bamatériel nyonso to evandi wana. Batuni mama, ndela na ye atuni mama: c'est toi mama? Bia ezanga mama. Bia est ce que ondimi kosigner contrat na biso ya kotravailler na biso? Mama bi oui, nandimi kotravailler na bino nanu te, parce que camarade na nga abetelaki nga lisolo, abetelaki lisolo, nabaki non, nakóma nano sur le terrain na nga moko, namona, nayoka oyo bino bokoloba na nga, bongo nsima nango nde nakorépondre na baquestion na bino. Abi ok. Biso mosala na biso eza nango simple, ma fille. Wana mondele akomi kozwa sikoyo mama na stratégie. Mosala na biso eza nango simple, mama. Olingi okufa pauvre, okufa pauvre te parce que oza na eloko ekopesa mbongo na vie na yo. Sikoyo mama na sango te wana akoma obanga, ah, eloko epesa nga mbongo na vie na nga, ntango mosusu bakosenga bango bayesenga ntango mosusu makambo ya makila, ntango mosusu eza makambo ya kobima awa te, ntango mosusu boye na boye te. Mama akomi kodute na moto, akomi obanga, motema ekomi obeta ye. Abi te, ndenge kaka bandeko nde bayebisaki yo, biso toya na biso toya na biso kaka kozwa makila ya bato, tosalelaka yango mosala. Mpe nabi, ah, makila ya bato bosala yango mosala bien, nde tobendi yo lelo makila 1 litre, ozongi lisusu après sous semaine so oyesi tobendi yo. Siko mama mpe atuni par curiosité, abi, ah, nalingi nayeba kasi monsieur Leblanc. Mama sekeli, abi, nabenge monsieur Leblanc parce que elekeli ngai makila bato. Abi, monsieur Leblanc, kasi nalingi nayeba makila yango oyo bozwaka oyo biso, bokendaka nango wapi, bosalaka nango nini? Mondele ayebisi yo, otuna biso baquestion te, yo oza na mposaka vino ebonga, yo otieni oka sepe loboko na yo. Biso tozwi na soka makila oyo tosala nango, eyebi biso moko, biso tokoyebisa yo te mpo eza secret na biso ya mosala na biso. Moni tokoso mpe tobeti lisolo ya secret ya mosala na biso, lobi okobeta moto mosusu epandani mpe bato mosusu bayibi mosala na biso, bakumi mosala nango. Yango tolingaka te bino boyeba. Ah, abi monsieur, mama abi monsieur Leblanc, ah, mosala, oui, na ndimi na ngai bobendanga makila, mais il faut nayeba mpe esika makila na ngai ekendaka, mosala nini makila na ngai esalaka, mpo ngai nayebi moto mosusu akozala kondima kopesa makila na ye, peut-être moto mosusu akosila makila ndenge ezalaka, moto mosusu abeli asili makila te, nasunga ndeko na ngai, napesa makila na ngai mpo bazongisa makila. Nayebi kabami makila na ngai kosala mosala na nzoto ya motu mpo abangaki kobela yango, napesaki makila na ngai mpo esunga motu, motu akufa te. Tokenda tomonaka mpe koto mosusu na hôpital bakenda koteka makila, bapesi ngai eloko na meli ndenge ezalaka kaka, nayebiki makila oyo ngai napesi ekosunga mutu na hôpital mpo bazala guéri. Sikoyo oyo anga makila na opesa, nalingi nayeba au juste ezokende wapi. Mondele ayebisi, ah, mama, soki okoma ocompliquer biso, en tout cas biso bakamani bayebisaki yo te, bakamani bayebisaki yo te. Ntango oye awa, okoti déjà na kati ya nini na biso awa, na club na biso, telema déjà oyebi makambo na biso. Il faut signer kaka contrat, ondima babendo makila, ozwa 5000 $, nosima nzela osala nini, okende. Omoni, okotuna so baquestion ebele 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 te. Abi, en tout cas monsieur Leblanc, merci beaucoup, na kosala yango te, na kosala yango te, na kopesa makila na nga te. Nandimi nga nakufa na nga pauvre, mais na kokufa mpe pauvre te parce que toya na mokili kotika bato te, mpo eza batia moto nyonso na mokili aza na droit kobonga, aza na droit kovivre bonheur, aza na droit ya kosepela na mokili. Nga naza étudiante, natangaka na nga classe na nga. Soki nasisi lelo classe na nga lelo, nakozanga mosala te. Kota kosala nécessaire, ata mosala ya 100 $, ezala ya 50 $, na kondima kosala parce que nasunga famille na nga mpo na kovivre na nga bien. En tout cas makila na nga na kopesa te. Mais ebe ese, ok, tellement telema oboyi na yo, oboyi na yo, problème eza te, mais zwa ata kokese moye mpo obima awa eza te. Mais avant obima awa, il faut opesa biso kaka makila na yo. Bandeko na nga, Falani Umba kaba lisolo ma yango. Mama ayebisi nga, Falani Umba, mondele abisi ye sikoyo, abi, ah, abi siko nga na obima te, il faut nazala kaka. Abi, oui, ozala kaka ti ondima babendo makila mpo biso tosala mosala na biso. Falani Umba kaba lisolo na biso eza na elengi na kitoko. Bino nde tokozala mpona kosunga ndeko na biso mama na baquestion na baréponse na bino, ezala vraiment bien. Fia nakomi okaki esengi, abi, ah, mais sikoyo oyebisa ngai, nayebi te nasala nini sikoyo. Soki nabima te, bokokanga nga, nakoma kondane epai na bino awa. Abi, non, mais faut biso tobendoka makila. Oh, siko makila na nga bokokende yango, bozolinga oyebisa nga te makila na nga bokosala yango nini? Makila nzoto na ngai bokosala nango nini? Ah, abi, en tout cas nga na kopesa te. Soki boboma nga awa, boboma nga. Soki bosali, soki bosala nga, mais nga makila na nga na kobenga nzoto na kopesa na nga te. Ah, mama mondele abengi camarade, abi, Sentia, viens. Abi, Sentia, camarade aza makambo makasi, camarade aza na mposa atikala nde na vie ya pasi ya kotambola makolo ndenge ezalaka kaka. Depuis akotaki, azocompliquer biso, toza na bato ebele baza, il faut balande na nsima, bakomi ocompliquer biso. Sentia abengi camarade, abi, yaka. Abi, pardon, mais celebre ata nasola nde mwa moke. Abi, Sentia abengi mama, yaka mama, yo ye mpona kobebisa mosala na ngai, mama, yo ye mpona kobebisa makambo na biso, hein? Eh, mama, ndenge okota, ifo ndima bino makila, eloko nini ya mpasi eza wana, hein? Avant toya kuna, beta ko lisolo, bato combien, bato combien ndenge baza na bayaka awa, opesi oka makila, ozwi 5000 $ nobima, okei semaine so ozwi 5000 $ nokei na obonga te. Eza na mposa mama tika kaka vie ya médiocrité nini yango, boza mwana moke, oh, boni bozoba boye ko. Mama ayebisi ye, abi, en tout cas mpo na lelo na kosala yango nanu te, botikelanga ta navanda na raisonner. Soki na raisonne bosima na yango, tokoya kozonga mpo nasala posa motema na bino mpe nasala nandima kosigne contrat oyo. Kino oyesa misele bla na bino. En tout cas, botikelanga ata 2 jours na raisonne. Bandeko na nga, Falani Umba kaba lisolo yango. Mama akoki kosupporter te, akoki kobomba lisolo wana te. Yango abi na nga, Falani Umba kaba lisolo, meka kopartager na likambo oyo, lisolo oyo na famille Pedro Production Grâce TV. Yango mama alobi ayebi te asala nini. Akende babenda ye makila mpona azwaka 5000 $, mpo babi na ndenge eza, après une semaine babendi makila, après 5 une semaine babendi makila. Bandeko nanga, na question nanga otuna, mutu nini yango ondima vraiment? Talaka, so babendi no makila, yo moko na okutani makila ndenge esalaka bavertige na nzoto. Bongo sikoyo yo mutu ondima bake kobenda yo makila, après une semaine bake bendi makila, après une semaine bake babendi makila, yebisanga ozala mutu, makila yango oza nango mutu. Toza na ndoto na biso, makila yango ezalaka saki obi akoma, nayebi te. Yango mama alobi bosunga ye, ayebi te asala nini. Akende kondima contrat wana, babendaki makila, après une semaine babendi makila, bapesi 5000 $, après une semaine bapesi 5000, babendi makila. Yango alobi, bandeko ya Pedro Grâce Production, bosunga ye, bosunga ye, ayebi te asala nini. Akende kondima contrat wana to akende te, to akende te? Ya bino mutu bokozala na baréponse, hein. Nasengi bino vraiment mingi. Babi famille ya, hein, babi famille ya Pedro, hein, Pedro Production Grâce TV, babi réponse eza epa na bino, na bacommentaire na bino, hein, na bacommentaire na bino, na bamessage na bino, hein. Bosunga vraiment mwana mwasi, ayebi te, akomi na baéquation. Ayebi nanga, Falani Umba kaba lisolo, nayebi te, nakomi na baéquation, nasala nini? Nakende to nakende te? Nandimaka, natali mpe famille na biso, natali mpe bacondition oyo ngai na vivre nano, nakendaka université na age na nga, eza nango mpe bien te. Nakende to nakende te? Alobi bosunga ye. Numéro na ngai eza na se wana, numéro na ngai eza na se. Bobenga na na posa bacommentaire na bino, na na posa bamessage na bino, na baappel na bino. Numéro na ngai eza na se wana, bobenga, bosunga mwana mwasi oyo akomi na baéquation, ayebi te asala nini, ayebi te asala nini. Atali mpe, abi famille na biso mpe famille moko ezanga nango griffe, famille nango eza mpe ya maliloko malonga te. Abi ayebi mpe, abi ah, namoni nanga mpe eza mosala yango eza nango simple, eza kaka babendi oka makila, bapesi nga 5000 $, après une semaine so nake, babendi nga makila, bapesi nga 5000 $, eza nango mpe bien. Mais ezobangisa ye eloko, ezobangisa bi makila yango bakendaka nango wapi, bazosala nango eloko nini? Yango alobi Pedro, bafamille ya Pedro, bosunga ye, bosunga ye, ndeko na biso. Vraiment mama ayebi te eloko nini asala, akomi na baéquation. Merci beaucoup na bato nyonso bazalaki branché ya kolanda émission na bino, Falani Umba Kaba lisolo. Bamerci ebele vraiment, napesi merci beaucoup na mobose papa Pedro Kangila, motema ya mama Tete Ngolu. Nabosani te babi cordon sola ya mama Lili, bambote ebele. Derrière la caméra tozalaki na papa Titan, babi mobali azanga charisme, bambote ebele, hein. Nabosani lisusu te baoyo yanga basungaka ngai, mon pasteur, pasteur Maisha, bambote ebele. Mon papa, mon papa chéri que j'aime beaucoup, papa abota Falani Umba, mwasi ya mbishi, bambote ebele. Babi Sami V12, bambote ebele ya yo. Mama Nzuzi Ilena, bambote ebele, napesi nabosa, nalingi nabosana so nabosana toka, vraiment eza mabe. Napesi Jérémi Kangila bambote ebele, Annabelle Kangila bambote ebele. Boza tellement ebele ebele, bopesanga kaka toujours confiance. Naza na masolo ya bien, makambo ya bien bana kopartage na bino. Bino boza kaka mpona kopesa biso baconseil mpona bandeko baza na baproblème. Bobenga, nasengi ma baappel na bino, bamessage na bino, bacommentaire na bino. Bobenga, numéro eza yango wana, bosunga ndeko mama. Nabosani te, sans oublier bamamama na ngai oyo basoutenaka mwana na bango Falani Umba, mama Marceline Kindonga, motema ya maître S na Lyon, bambote ebele. Mama Célestine Leo na Belgique, bambote ebele. Balobi camarade na nga moko, babi mwasi moko taille, Stéphanie, mwasi atai na kati ya Belgique, mwana Bruxelles atongo, bambote ebele. Nabosani te Prosper Bakina, hein, Prosper Bakina, bambote ebele, bambote ebele. Mwana Dallas atongo, bambote ebele. Babi Patrick Mundinga, mwana Paris, bambote ebele. Nabosani te Aminata Ilenda, hein, ma petite sœur propre, hein, na motema ya tour ya Gaga, bambote ebele. Nabosani lisusu te ma mama chérie, mama chérie, bosali te ebele, mwana bino alingaka bino mingi. Ma mama chérie nyonso nabwaki yo te, atuka na mabe epa na yo, ma mama chérie que j'aime beaucoup, mama Bijou Sai, mama Bijou Sai, bambote ebele. Nabosani te papa na nga Richard Mokoko, bambote ebele. Bozala mpona kosunga mwana na bino, vraiment bambote ebele. Nabosani te baleki oyo ya ngai, bapriska, bapriska, bambote ebele. Babebe na ngai Tracy ya Tracy, bambote ebele. Nalingaka bino mingi. Mama babi mama Tete Ngolu, mama abondelaka ntango nyonso mpona bana yo, alingaka mingi, bambote ebele. Tokutani à la prochaine numéro, ciao.